Oza mutambenze. On est passé de faire la macala. C'est comme les. Mana ke classe itu ya ke yo. Mutane yote. Age pesa za komini. Yo yeba kai malamu ya. Da yibi lokute. Kasi yo zali loko la capitaine. Yo tambula ka polo ukaba telefone mai. Shikwa information yangu. Omoni yende ngazawa. Yango mibala milai. So moni mubala leki mulai makasi. Baza ba pièce yao bazaka maye. Donc azokola me mayele zo yakolanda na leta. Oya munene omona so kolanda bina kabosi le. Kabesha grave. Eloko ezate. Omoni bano mibala lekana bangwa. Bano yetambula kana bango. Basalinde. Basanze couleur. Basanze couleur. Mistura na benga ngona portugais. Donc mélange moko ya yete. Siko. Donc ye penza ayebi mwasi na yebi seke mwana oya za ya yo. Donc garantie moko na ebite assurance azana ngwe pa mwana wana sona sikutakosa. Et puis garantie ngo za pas deux personnes. Yo kakanga ya. Mubali opa bota na mwana wana. Mubali wa bota po mubali wa bota mwana wana zali. Azali omona ke Oh. Aza vivant, aza malade kutu te o akufa tika testament te. Azali mubimba. Siko yebana bani yete. Classe akena bango ke kotika bango. Kubete na bani yebatu. Obano bakosalisa nga, bano bakobokola nga un jour. Soko mona pele mobali moko azali ne ye. Nenga za pesu wana, atika na bana. Ala, ngale keye. Ngale keye mena ngi. Ngale ma, kameta ngi. Wane ngi yo moko luba. Ah, zoke. Davale. Nenga zo kene bongo, ayabi kene ke kuta bana na ngami bale. Soi, ngai lo kamu saka. Ukumana leri moko mwasi abengani akei. Ukumana leri moko. Mwasi le moko bengani ngai. Mwasi le moko bengani akei na yepe. Donc yeza lo ko ya mona mwasi ta katenda. Maintenant silence moko. Tala mubali mubimbu. Mulaye. Mbinga, ota elance. Oh, avantage à taille. Orgazi. T'as déjà mangé? Pas encore, va manger. Mais vite, viens manger. Allez, va manger. Allez, manger. Problème nini ngala za mona mama bino quartier. Maman ouais. Maman na bino quartier. Ce qui maman Kalunga. Mais non, ça n'est de trop, hein? À chaque fois quand je passe, azoboa ke langa ba moi ke la na sala ni. Donc je l'ai dit au vendre wana bene solo oyeba no maman Kalunga te. Ngana égal combien? Et puis je mususu no le kana obelanga ya polo. Na habité, yo za un problème particulier na ye ou bien ça un problème particulier nanga. Di comme no ngala ozalona maman Kalunga. Oyeba maman Kalunga quartier nyonso yeba ye. Azala kaka nyonso to oyo ya bato ya mo intéressera ye. Hein? Ce que tu veux la bien. Maman Kalunga nenga zana mobali na ye mko a réclamer ebo lambela mobali na ete. Ko lesa mobali ne blora malewa. Mais ko landela ba fia bato yonde ya ebitala. Bon, au juste problème en ezanini. Asa ko mutali bomo ovanda ne quartier moko. Bondi maika nenga zana. Non. Mais er moko tout ça n'est bien ayaka na bureau na ngana luka ba appel. Mais er moko so na leki akombo kela ba mwa kela. Momoni. Mais non, dis-moi problème en ezala nini. Momoni, yo moko so lo ba er moko ayaka na nini na yo ayeko benga na ayeko senga ba imité. Afa mbengo na ba ki para été. Siko yo yebisa ke komo na nga ya polo ye. Komo na akala ya polo. Non, oui, c'est ma bonne idée. Bana baza. Orgazi. Belle vue. Venez mes enfants. Qu'est-ce que vous avez étudié? Allez, toi tu te mets ici. Allez. Allez. Qu'est-ce que vous avez étudié aujourd'hui? Bon. Allez me chercher vos cahiers, vite.
penza ezolobele nango yo iloko moko te bandanga nazoyibisele na kati ya ndako te salilanga eloko moko mpo na yo moko kutu ozolobele yo eloko te Kalunga nabale yo mpo oyo akufandilaka ngai na ndenge nini yango nga nakomi ndeko yo to naza noko na yo makobo tozotalanaka na yo eza nini yango Kalunga osisi te eza nini nabale yo mpo nini po yibi groupe préféré ya mobali ni yo ongwani te nayebi te soki libala ngo toza banouveau marie nalambela betango elokolo ya yo oliala yo yaya konyokoma te somoni mwasi azosala tosali na yo libumula yo moni ngai soki lelo oyo ngai na quartier naza lisusu na evangeli te ezali mpo ni yo ozongwenye mabiza te tukuyibana ngai nazolia ngai na libongo bino lopesa moto natale bino ngai naza na likambo ni bino bino boloba boye mama ngai bozokipe teke no mwana pazalaka tata sa découvre soyeke kosoma nakanga munoko ndenge nini papa yo ozoliaka babiloko ozobetanga bakara mama balingi kolamba te siko ngai novandaka boye nakondaka yo kati mpo mutu akoma senge basanga inscription boni tata luba nanga kuta te loku moko te nde oza wana luba nanga te loku moko te luba nanga te loku te kasi pesa tanaka esombela o te papa okende soma mpona bino mibale to okesoma tanga munoko leyo luba nanga eloko moko lupesa moto natala makasi te ni bino ebi mobali nazwa okanta mobali ya doko na ndako mobali ya mayoto mambo osala eza bien te boyekipe teke no mwana liaka anjoyo ndenge ezali ngakutu nazobitu na ngai lelo le pasu ndiata oya te oti nini na kati lelo mbisa kokauka papa mbesi ya kokauka ngai te mpe natia ekambo te boni na ndako mama na ndako kutukutunaka na yo te yo mndu simba bomoi na ngai solo tia mwa sosi mama tia mwa supu tia mwa sosi pasu ndiata oyebike biloko emati mama Ya solo. imati mabija te Oyebi nasepelaka na biloko niyo mingi ya mbwengi so nga nalingaka so nazolia mbwengi niyo mwa supu izala nga nalingaka mwa supu izala mama nga soki nazolia mbwengi soki izangi supu oni abongiseli yo kwa pesa nga na kwanga moko isali combien 2000 francs oyebi lelo kokuluba te 1800 papa biloko emati kende na gambela omona esho merci nga nayoyibi te nga nazalaka ni oyo ngai meme kutu nenda kubana basimbaka te babozomona te ngai na mbwengi omonaka tulambaka bamalangwa niyo babiloko niyo nekepaka ngai te me ngai na mbwengi mama mbwengi supu mbwengi ezali na supu
pekisanga nyonso kasi kupekisanga mbwengi te. Lelo nani mwana yeza wapi? Aza mutu internet ezosala te yango na bina profite na benga poto komaka 00 ta 6 585 eleki to ekoki ekoki ta toro bengelanga ta toro ayo te msakara toro mwana moni moto obike jo amimonaka aloba nga yo yaka yaka yela 5000 unités grand frère osenga ba crédit petit na ngai yo toro apamba wa trafic d'influence boni boyeko obenga batu di yelanga nini ta okebaka na yo okebaka na yo bamituka pamba bamituka okanisi toyebi te koteka bamituka na sendo d'ailleurs oteka mpe toza kopera nga na biro na nga oyo aplan na ngai oyo eza plan na ngai kaka monoko apamba yo toro apamba yo oyebi nini yo papa nga na ye kosala appel vraiment yo fo swana na moto mère nde ezali awa joyo nga akopermettre te moto abrade personnalité vous êtes complexé moto azomona na telemi na baveste na bamituka yoza eloko te vraiment oza complexe na moto epuis tala peti na nga moto aboye so abengo batoro aboye kokenda te yoka mama epuis yozoba monene wana okanisi ezani enfant boyebani madesu nde ya madesu aliaka etoilette soki azonga ndenge azalaka te ya yebi griffe mpona biloko wana alati tala nga bakomi nini Yves Saint Laurent aza na eloko te aza na eloko te mama papa na yo osopela monoko epola so ozokontinue kotala nga na miso yo oza na nini yo tala lipapo onalati moto alati kitoko ndenge wana vraiment ya solo vraiment oza complexe 5000 mama oyebike yo bozoloba tro epuis na otekelo mpe esu te mama te makende oyo eza biro na ngai oyo eza plan na ngai epuis yebaka yango baveste wana olati ezanga griffe eza eloko te bilo abaka munu mesure eza epuis tala peti na nga zala na mate wana tala fo boyebaka yango na kino nde ezali ya kino ya bakolo nango bamboka te maboye bauti mboka po ya koambrie bato na kino affaire nini nasopela monoko epola epuis belvi aza mwana ngai me bakarte yango eza te mwana ngai je le confirme nalobi yango eza te totanga bato botonga banini babiso oyo efo perso na plan na ngai koteka atekaka mituka na sendwe atekaka mituka na sendwe o mama yo bozo ambrie nga to tina nde na kati ya olandi nga tia aza na eloko te me tala nga na oyebisa otipo nga na yebi aza na eloko te asukaka nde na bakongo ya balubumbashi aza chauffeur ndenge aza chauffeur wana ya bamituka kenda ozwela bato na matadi eya neti nga kaka yo moko atekaka na sendwe kaka yo moko lubumbashi nga na yebi eloko moko mpona yo yaya nazoboya ndeko devoile okoma timide mare tala yo mpe naza sopela monoko epola oyebi kozwa ambrie nga ngakuta tosopeli naza tika nga na mosala na ngai oyo ya biro na ngai yaya nazomona na nga biro me biro yango ezwi badefo yaya peti batoro boye kokebana na bango akobanda tia ye akobenga bato di yelanga 5000 te ya kosomba 5 mère yo mpe oyaki mosala na oyo eloko eyalaki osala ngo tokomokotoka makambo ya bato 5000 nitekeka boye vraiment lebela moyelo 60 degré ana eloko te aza na eloko te me yo moto oza na eloko ata soki ozoteka yango otiakaka biloko moko ezanga ti esilie 5000 nite okati $50 likolo ya bambri peti ya lumba kuna toro apapambana
na nga mona ba na couloir na ngate hein omoni biso tika mamba série na alaka na ko palola e Pourquoi ne pas les donner d'apter? Hein? Non, je suis Nan? Il a pas mis pas à maman Léo. Yo vandi singa geno na zala kali mekita mutema na otikela yo. Mo siwo mutema ngo mo le misanga susu. Maman il est so pa moi c'est rien boto penza. Tikela ka parti wana ga. Wana nani? Maman ngo lelo sali soup mo ya boto penza. Ngana kendo tikele na tatani. Bisco de yo yibi kuluka vile yote. Hein? Adine yete. Ya monite. Oyo kite. Ya. Oye makamba ngote. Ah! Matu susu ko? Adine yete. Ya makani sesa. Oko kendo luka video yote. Makani sesa te ya. Oyo yazo kanja ya ngote. Nani? Azizele. Mutamoti na ibiso makambo tema mo mo se. Ya. Nani? Ogala boli ya. Nani akoyambela ga ya. Kila kabila moyo mbalo. Nani soki Julien. Abengela ga. Nani Julien? Julien. Abengela ga. Ya. Kutele makana tele bani ko composer ga ni me. Odi yekele ni. Eh yo, kebane o. Na kubeba ni yo. Na tateni Bandinzi. Biscuit tala kufama takanga muninga ni yote. Yuki? Kwa jemera zo sekana dege mo. Asani nini yango yo muntu? Ya. Odi yekele nini? Abandika ko composer ga ni me papa kitata. Ya. Na munda ka mutuka mo yete. Etula ga na. Nani? Mwana mafeste. Mwana mbali wapi? Oya mafeste na majibu. Tinimo. Eh? Asani nini? Azo tina moyo mbala mo. Osala nini? Wale yam de so tunes. Amoni mutu na mutuka. Atune so yo sala mutuka. Yo! Kalu, kala. Bisikoti. Nala tiseyo ngoto na selionini. Saka de iloko mususu membwengi te. Mama na yokutu nana lamba isupu yekotu uite. Kama na yo Atuni esko sala mbongo. Lunga sika tuzo solo lunga. Atuni sala mbongo. Ndokale mutala betela kase siki 5 minutes. Awo ni so sidi sibe. Ta awo pita adinyo so yu. Ozoke disiteri ngaka mini. Siko ye akanisaka mwana mbala na za mubala ya mwasi na ye. Mwana mubali wana na nzela na ye akokili suko leka te. Po ya considérer ka vie ya lokola mukuwa moko aliaki abwaki ebo mo Julien lokola mbwa aloko tene. Siko Julien na makanisi na ye akanisaka nani mwana wana soki belvi mwana na ye. Mwana ne. Njoka ne mwana wana. Mwana yeba tu yetiri bon. Et puis Tilbo wana sage qu'il est. À répondre pendant imbécile par le silence. Voilà. C'est quoi yo? Donc, yepena zo ganga zo tuna muntu wana zana nini? Tanga tunyo zana nini abani ko la. Talanga ndenge na lati. Wale Julien na lati papa ya Togo yama. E utendi dati la bonde pa ya mesati la bonde. Na lati nani chemise atangi ba grifinyo so ba Togo yama ba joy. Sio muntu ya zo lo wana. Galo mutangwa na gini. Mutu wana azo senga no 5 minutes ya ezo na. Julien musoso penza. Et puis mutu wana santé na zalango. Il suffit un boli kofika na cabine Julien nyoso ndani. Kashi musoso be yote. Tanya Julien zo kenda ko landa kama kama yibatu kuna. Fosa le fori quand même uyi bandengini na kongu lamba kambuengi. Tala uyu nelo ngambo ya boto penzo zo mona na zo tia wishupo zo kweyekete. Ukuyepa ka kulamba kambuengi te na yibi. Korokasi newe jate. Ine na di angulu kula salama. Na di angulu kula salama ne kinaka. Okoti na Facebook. Jele na di angulu kula salama. Mbwenge nane salam mbwenge.
Mbwenge wite na mayombe te wite. Te wite na batoto. Mbwenge wewe biso balami on bebi makagwa mbala. Longwa. Longwa. So wali wala bananga komengani muta service tratel. Na yo na mbwenge vwa mimi ne pone na mbwenge. Na sala ndele. Longwa mali. Mbwenge ngabetla ko pe masola. Longwa. Longwa. Mbwenge zile. Nayo na mbwenge na zile ndi basande ngoko. Kalunga. Takale ni ansu ya. Bongo bakiliane babakisa Kishasa mikolo mbwengi na mbwengi tikitela bango ka soupe ebele. En tout cas, merci beaucoup. Belzi! Hey, venez ici, ma Mireille est ici. Bonjour. Bonjour, ça va? Hey, ben on va coller à vie. Ndele, c'est tout ndele, Laetitia. Yo bazo biseke tozo kende okola yo so yeba note. Ah, je dois pousser la. Akoli penda yango, ah, je dois pousser la. Yo so yeba te akola la olamuka tozo kende te. Allez, fille, allez faire ton devoir. Ya boni comme ni na onanga. Mama yaya nazalaki te na uti oya te na mutishini. Il y a au moins 2 jours. Il y a 2 jours, 3 jours. Ndaku na ngai mama ezokipe te. Abantu balobi na sina suivi. Voilà ma job sabida bilongwa osolekinga dana mbongo ya pembeni. Abina oyaka mke wana kotala lisu. Ya on de sala rabia. Tunani? Kama ana biswana za na Chine kulutu sikiti wana Renat. Kulutu sikiti. Oyebi eti. Renat. Moi moi tondoko na matumbo na saka matata. Na ebi Renat bien. Atundela ki oboje bi kamela kama dovia. Oye na ngwa. Na ina otezanda. Oh to bebala. Tuna wana leo ni meminga ya. Tuna leo ni memiwa. Nini memi obodi na ngoyo kutikati. Kochaka na sete longo la ba chance. Nini saka mbongo mama. Na tshei kolo. Nini? Nazoleka na ngai. Nasai kuna ata na idako ya atelo mo na tiki boutique no na tiki bodi no na boutique. Nina. Siko mobile no Julien azoswanta timbo po anini kasi. Julien? Yaya. Julien ko aswanisi tirbo na ndenge moko ya kosakana te. Julien aswanisa tirbo na ngana okomprendre onde. Ebandi na mdeni uchi wapi bimeli wapi bani na mdeni. Kasi ngai onde na ekotuna yo soki eloko nini Julien azoswanisa na tirbo. Yo na tirbo bozalaka libala. Ngala ebiki bosiboka bwana. Question ni nango soto nanga Mireille. Ngai na tirbo jamais ngai na tirbo tozala soupe. Parce que mobile no nini yango? Nini yango kasi ozoswanisa mwa mobile ba? C'est là. Et ben ndenge nini eloko nini yaki po Julien ba rososa tirbo po Julien baza na ebite akobana na ndenge oswanisa ye. Mama.
ngana bande na koleka na uti na nga chance ko za bakoli na ngo etikala kia nana mwasi ya na etindela kingai na komile nzela batelemisi nga na nzela mina yo uti wapi nga pima uti na nga agence o uti agence o ezoleka aya minene yo ebe ontonga nina ngo ezoleka ya minene mbato batondi wana Julien ndem ta uti ko soinisa tirbo azo soinisa tirbo pona nini donc présence ka ya tirbo la Julien Monica tirbo a Monica mbala mo soki pe kimpi soki pe nini mbala mo ka bandine ka ko finga tirbo mo mbala bat babi azongi seli ya IOT yaya Julien mamuna ngazolukela ngai konzambe pona ngasambisa ngai pona nini Julien pona nini yango nde siko nga na yeko tunwa siko ozalaka kaka yo na tirbo be Julien yango awuti komona yo na tirbo yango azoswanisa mwana mbala ba yo zanga nga naza yo nanu nasala likambo te yo yeba te mere no bana no ndeni nga nazo comprendre te oyebi ke likambo nga nazo kokosamba yango te yaya et comme le quoi jugement mnusu ozobenganga ke mobali no baswananga na tirbo eza likambo nini eza pe nini et puis via soki bosi bozonga na tirbo bombelanga ya ma chérie s'il te plaît yebisanga na tika ozala blé o na sali poso na yebeki bozonga na kokai koyena ko tuna o te yesa na ngai yesa oyebi ngai yesa po ozoswenda tirbo po ani po tirbo azambanda na ye te tirbo azaka mobali no afambo balana na ye siko eloko ni ezosala ye taba Julien na Julien na koyebi nga pe bina kwa kosangisa mbeli mibali mbala moko te mere no banana ndenge nini nde nazabo nazaka na tirbo liboso siko nazaka na Julien no banana ndenge nasangisa na ebite Julien nini ezozwaye ko ye mama po ngaye nazo comprendre te likambo nde tozokende nango yaya entre nous est-ce que yo ko yebisa Julien te ke mwana wana zalaka mwana Mireille pas ni ngosabo eko ideni nango ye nango Mireille tato beta masolo ne tout longa makambo na ko pardon toi na nda les murs ont les oreilles bana basa nkati bana yo yebi bana no bien basa trop éveillé limbisa to tika masolo na hebite ne zo ibate makambo vraiment mama yebisa mobali no atika so sa tiboti waza mbanda neti soki azoswanisile soki azoswanise na konti nini tirbo azaka mobali no kala bosi bokabwana atika oswanisa tirbo yebise ibongo ebi banda na ye kutu ata mai ya pambo pesi ngai te eloko ka onga na koyebiso pekisa mobali na yo omonde ezosabo esa soni ezalaka bien basi mibale baosonela mobali te mibale baosonela mwasi mbama oyo obimi mwesi etali yo akina mama kumbala na kolo yesu na zaa Bonjour, pas Sylviane. Bonjour, wapi mama leo? Asante. Benga ya tila ngai. Student ngapi na mutu? Benga ya kutila. Ba student na obongisana nga oloboko. Ya yibi bakantite na ngai na bandengere na ngai. Ya nani mama? Benga mama leo, ye muta yibi ndengini ya tila. Ba student ayo. Ya yibi ngana linga supu to. Ngana ja muti sauce. Mama leo ya yibi ngama lamu, ngana ja muti sauce. Ngana linga supu. Mama. Mama, ukomi kutika mwana? te naza kosuka basali mosusu te nazolakisa mpe po ayebaka kotia te pa sonja moko mokolo ezalaki ngai nake somba biloko yo moto ye moto aza awa okoboya meka oningisa moke supu ekota po mama basundia tala likambo ya supu mama supu ngai likambo yembwengile yo namona kolokula tosala na biso echange yokomele yo pala ngai
oya ngai Ngasungiyata lelo. Ako ya lelo. Nsombo ekoti awo. Ya lelo eza speciality. uti nzombo Pela sipela yo. Natie nzombo te papa na ngana bongisela kapamba. Ba client na ngai. Bon appétit. merci lo mezilene pesa yo mbongo mama ngai bano yo a chaque fois sokungane yo kusomba biloko bano makambu na bango ndenge basalaka delenze nga wana ngala lenga baje fufu zali ndako ngala lenga kaje na mbwengi te mama mama malewa okokuzali liloko mokuti na protéger ngo pour à chaque fois ezala kasuku sombi bano yo ukumona kutambola na ngai comme ni kenge penza Sachet moko ezalaki ya client moko azwi yango déjà te papa. mama pesa ngata market wana ata market wana mama Ngasungiyata sachet jeté. Sachet vraiment oyo ezalaki ya protéger yango bien. ngai tambola na ngai comme ni kenge moko sokuni ngana sombi maleo Protéger yango na boye te parce que tala. mama ngai nyonso ko bakamata na bango me batikela ngai mbwengi Bon appétit. mama ngai mbwengi umona katena linga mingi mbwengi penza ngai na mbwengi tumba nayo ndakutika mbwengi mama moni ngako yakulongola libango longola libango mbwengi ata kuti mwana machombe balengela ke boye te esakana na mbwengi kokubonga yote nazo bebe yundi ke yiranga yibisa mama yo atiranga deboule tiens-moi deboule Pardon? nalubi deboule Deboule. bilo bizali ma quantité Deboule on a lamba qui on l'air. Fufu yo mona ki biscotte ye mo mta lamba ki fufu na yaki. Bilo on a lamba tena lamba ka fufu. Même que vous avez pas courage. hein donc ngai continue ngezala kitene fufu wana mona ki kalunga ngane yibiti nani yatianga na ileri na yo pema nani yatianga na ileri ponga na baleo hein tukuyiba mabijalité Donc non balange za kerere. izali zeri na sala bongo tine nini ngana balilio tine mbongo jele na luka kwanga tukuyiba lilio En tout cas soudia ta penza. Azabi na muta courage. Boyo tikila katanda mafufu. Atikela La sépélité à ta moukier. Voilà Dieu sur ce beau sang, c'est un nègre aux yeux par côté. La sépélité à ta moukier. Et ça, n'est pas mon gilet. Hein? Au CPLT, c'est-à-dire La sépélité, le comportement là yo. Mobile est mieux ça battre la réputation à mon ciné. Mais yo c'est une grande bafouée réputation là. Non. Aux autres la balabala à la portée de tout le monde, c'est quoi? Au juste, c'est quoi le problème? Le problème est que oh yo que na oh so que nous reçoit ça que nous reçoit ça turbo poignet.
yebisanga pena réseau yo sollicité na turbo ezanini bato batondeli yebisanga réseau yokana donc c'est-à-dire ngaso na vandi aya provoquer nga na bureau na ngai turbo provoquer yo je ne peux pas me défendre turbo provoquer je dois gober ba bêtise nyoso ya zo sala turbo provoquer yo Julien nene biselo moko pardon ce qui réellement na monstre ya ndako respecter nga na moi to se comprendre bien te oso yokanga na ke na ndako na yaki na ndako na yo bon azo ya na bureau na nga pourquoi bureau ni nango yo zaka nango bureau ni zaka na balabala na o charger ba téléphone yango no sebe yango bureau Julien kendo sambu isangati et puis amba no suka otangela nga ba faux combo na nako ba faux combo o même nga su combo na pourquoi mais parce que même tu veux provoquer par rapport aux oeils là ah si je comprends bien tu as un agenda caché hein Julien je vais te dire quelque chose hein je vais te dire une chose hein ce qu'on doit c'est respecter moi nani turbo aza mobali na ngai te aza pe mbanda na ote nga nazaki na turbo avant même nazala na yo respectez nga s'il vous plaît kotangela nga bakombo ya batoro apapamba na ndako wana te nde nalati boye nani ayebaki na charge ya batelefone eza mbano asuka mais tika mpe kosonisaka ye te naoganye mbongo puisque bafonctionnaire merci mais nalingi nde koyoka nkombo na ngai te nalingi nde osonisaka mona mobali ya bato te mpo na ngai te mpo tozala neso eloko te non namona comportement ya boye te ngai na ndako oyo makizalite likola na balelo na sala peti moko wi nana libui yo mama ni sawa kalunga nani ngai boy bila kunangana kibuite izala kibuite ngamu ne yibi yango luyibi ngafa combien ngale bimise pona nini pona mbwengo siko nini izala kibuite yonde libuma limesana mbwengo batu nyonso te pelo kuzwala bina taba mbuma ya pamba tina supu luyibi combien bimise pona nizai kaka wana bafinika kyango nani akotwanga ludia luyibi ngate ngamwe sika bakunda mutoluna ngali luyibi te luyibi te mutoluka yango zolobi na luyibi kaka ndenwa luyibi te mitolozo telenga mitoloka yango kolobi mitolezo telenga yango na balabala yango zolobi la mutolo yo kuto koloba mutolo ina ba place bakunda te mais oyanga tile ona zana ngamo na bomba ngana lubaka ni yoko vomi ekutu yo zala ne yo sacrifice yo ukende yo kasi mbwengi te kolobi ba sacrifice na bango yo kasi yo tilanga mai na kopu le wana yilanga mai na kopu mama zula papa mai te tilanga mai na kopu le sisa mai na kopu oh mai na nga nazomela nga moko personnel mama yango zo ko boire tina ba glace na mela muke yilanga mai kuna bila lukola lukomi na bademoni na kati ndako ingana tiki biloko na ngali udi malamu ya umilimo yengo yewuti wa before ya kuyiba biloko soko uti ko somba biloko yaka na ngotia na kilo comme ça tiozo zongela kwanga ozana kilo na mutu tango ozongo yo kuta ngoza ndambo otia na kilo o compare boni ko kolobela ba supu ezala kiti yao awo nyezo ezala ki supu ezala kiti yao mto sukila ludia ne bino ola na mutu na mbetu sama nyose comme sur la bloko mbweni na mbwe ludia dukansi ya onde kubongi sebe vini bilo comme le comme ta sara na toilette dukansi ya onde kubongi sebe vini bilo Zambe alingaki mokili na ye apesaki biso mwana na ye akufa po ete biso tobika Zambe aza bolingo Zambe aza bolingo Zamba aza bolingo Zalaki mofingi monene Zalaki mocholi monene. Allô, Turbo, bonjour. Ouais, bonjour. Limbisanga nde na bingo, eta monsieur ça dérangement. Bon, cause de la dérangement peut-être aussi, mais ils ont vraiment dérangement. C'est le bon là. Na ngai kana loba ce qui moyen jali. Na ça pour ça to kutana. Na pour ça na solo anayo.
Est-ce que le banc est dans téléphone? Moi j'ai du travail. Aussi tu vois que ma crédit est exact pour raccrocher. Moi j'ai un crédit na bengo comme ça aussi piquer s'il y a un problème. Hein? S'il te plaît. Ezali kamba lo bana téléphone té. Naza vraiment na besoin to kuta biso mi balé. Biso mi balé to solo la bonne. Pardon vraiment. Ok, mais il faut pas que ça traîne parce que moi vraiment j'ai du travail. Ok. D'accord. Mokili na ye alingaki mokili na ye apesaki biso mwana na ye akufa po ete biso tobika Nzambe aza bolingo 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 Nzalaki mofingi monene Nazalaki mocholi monene Nazalaki moini monene Yabikisi ngai Yabikisi ngai Mokili ya lelo ekoumela te Mokili ya lelo ekoumela te Mokili ya lelo ekoumela te Oninga na bato mibongisa Mokili ya lelo ekoumela te Mokili ya lelo ekoumela te Ça va? Bien. Merci. J'espère qu'il n'a dérangé Banzela na hotel. Bon, pas du tout. Parce que là, vraiment, le rôle est très important. Et qu'est-ce qui se passe? Vous avez une limite de toute façon, malgré que chacun de nous fait sa vie, mais vous avez une limite. Approche, dis-moi le vrai problème parce que je dois aller travailler. Pour ça, ceux qui n'ont pas insisté avec tout le monde, c'est là qu'il y a pour s'excuser. Par rapport au comportement à Julien vis-à-vis de Nayo. Vraiment, je m'excuse. Nebi ke, nga mon nebi comportement mbay nanga. Nebi comportement mutuna sala nae. Attends, viens, pardon, s'il te plaît. Et le lobby est tourné, tomboli vraiment et provoqué mon thème. Comment t'es parvenu à, excuse-moi le terme, je te respecte beaucoup, mais comment es-tu parvenu à te marier avec un, excuse-moi, je le répète, encore un abruti comme ces gars-là? Je m'excuse, ça c'est ma vie privée. Nangana s'excuser par rapport au comportement naïe, n'a aucun rapport en haut. Est-ce qu'il y a vraiment un coffre à bête en moto? Excusez-moi, un mot natalaga, il y a quand c'est ça qui yuma. Les gens qui yuma, mais moi je ne le vois pas, moi je te vois toi. Tu vois? Merci. Dans un monde, je me dis, Nako s'intéresser les bleus et moi, Tali vraiment. Je dis, mais ce gars, comment il est? Et puis, Naki Pakete, il continue. En tout cas, excuse-moi, hein, mais un Morozota là, tu te dis, mais bon, de toute façon, Naki Pakete, parce que tu me connais, je ne suis pas du genre. Et là, moi, je profite de l'occasion pour Natunayo. Abimse lo mo ya mwana, wana mwana nanga e console. Est-ce que au solo là, il vraiment bien les kamwa mwana? Ou bien ils ont blague moko boizo ça. Ou bien ils ont ne mutoko sakaye. Je n'arrive pas à comprendre. Sur mo ebinga. Nga na ebi. To ebi pe Julien, nga na ebi Julien. Mutu nyoso ebi bilobele ya Julien. Mais ebi c'est maman na par rapport à Nini. Ah bon, non, bilobele ne ba nyoso ba yebi na bango. Non mais mutu nyoso ba yebi ke moi belle face à moi na yo. Ah mais donc c'est que bilobele ne ba nyoso ba yebi yango. Et on est un problème là. Écoute, nga na zambanda na TV. Na zambanda na été. Il faut y aller au sol. Non, déjà, je l'ai compris que l'autre. En plus de cela, je ne sais pas, mais à cause de toi et à cause de moi, je veux aussi que moi, dans la vie, bien, à la traumatiser. Si on a un problème, moi, on a traumatisé. Alors moi, je... la réputation, pardonnez-moi. D'accord. Vous avez mon célibat là, hein? Je ne peux pas te retenir toute la journée. De toute façon, moi j'ai un rendez-vous dans quelques minutes. Il faut un général de Gaulle, Jules.
Masombo, et puis on a besoin de et puis JPK Musique. Batunanga ou basutenanga ba partenaire d'abord yo yebi bango très bien. Yebi bango très bien. Basutenanga makasi fona kutanga ba même héros au mususu Guy Gérald a tuna ki dernièrement on a bino bala ozana bien il y a pas de problème donc en tout cas même ata sokutena bango. Mais tu relation bien to garder ba bonne. Oui, na ibisa ibongo même ata sokutena bango. Même dernièrement j'ai croisé na kutena cousine na yo na l'alimentation. Jennifer ou Clarisse Madila. Je suis très bien comme si de rien n'était. Ah oui. Je ne peux pas te laisser partir comme ça. Je sais que tu es ma fille. Bon. Turbo alinga intimidé nga ou bien nga pianga monse pona nini ozana mwana. Je sais que ozana mwasi ali bala nazo peso mbongo te so pona mabe mozana mwana. OK? Tiens. Na lobi mabe te mama ozana mwasi ali bala. Tu sais ce que je suis en train de dire. C'est normal na loba ndengo wana na loba mabe te. Ozana mwasi ali bala faut na respecter nga pe na bala faut na respecter pe mwasi nanga. Quand je te donne l'argent faut na signifier que c'est pour l'enfant parce que nous sommes des Africains. Les Africains, moi, c'est aussi à Bali, à Zorambo, il y a mon Bali n'était. Il y a mon Bali moussoussouté, pardon. Tu es dans une zone où ça c'est quelque chose pour le transport, non? Tiens, maman. En tout cas, garde bien l'enfant. Conseiller mon Bali, moi, j'ai pas. En tout cas, Nandimi, excuse-nous, je n'ai aucun problème, hein, Naïe. Attends, Kolomo peut tout gagner, ça l'accrochage, Naïe. Il peut dire tout ce qu'il dit. Moi, je te vois et je vois l'enfant. Ok, Via. En tout cas, battez-la moi, Naïe. N'oublie pas la prière. Hein. J'ai acheté ça seulement hier. Je n'ai pas encore porté les chaussures, les sandales. Ma fille, belle vue. Papa. Pardon, je dis pardon. Mas baki c'est le sous. Tirbo, asa mobile na Toi aussi. Nga nazana Tirbo avant na lingala na yo. S'il vous plaît, na respect nyonso nazo devoir na yo. Son c'est na respect wana. Vie, tu vois pas que ça en est de trop, hein? Tu exagères un peu. Tu me dois beaucoup de respect. À chaque fois des problèmes, à chaque fois tu me cites ces noms. Hein? Je commence à en avoir marre. Parce que il faut y aller au Lekisi. Au Lekisi, Julien. Hein? Tika Tirbo kimia ya. Nebisa ko Ernest, on a la kuta na mosi na luba na ngi lo ma beti. Yo je viens faire ça. Nebiso. Yé mo Tirbo mtaibisi. Mais Via, finalement, n'invité yo makambo ça prendra fin jusqu'à quand? Parce que la fois passée tu sois na qui sur dossier on. Et puis tu es allé très loin. Ou bien qui batunanga nyoso Angola, Claude Mukwaka, Abenga Corneille Musoba. Hein? Pourquoi tu peux me ridiculiser jusqu'à ce niveau? Hein, bah, tu es ma femme quand même. Tu dois m'honorer. Hein?
so mo na lobi no to lobela kiango mais nazo continuer lobelo po na bendo nde mato mbaka sima ezongela ti si je na yebi so on fait des places na on charger la votre téléphone ils ala ka pour no bukati bo so ka leki o lobby so ka leki o lobby yo za makolo ya za motoka. Donc si je comprends bien tu as les kilos de me dire que boto kutana na ye kutana na bino kutana na bino o lobby ngote obi bo uti ko kutana na ye vraiment tu as l'audace de me parler à ce ton. Moi je n'ai pas dit que ça c'est dégrader ma personnalité na lobby nasina biso kotangela nga komba to wana te aza niveau na ngate depuis oyoka français onga lobaka ezala la correct et puis na mona papa bidi bidi faut que ba via apprends à me respecter ezaka yoni mutu ko pesa nga valeur tant que o pesa nga valeur te vraiment je suis na valeur ngo na olukati po nyonso na komo lemba batuka oyo baleka place yo teka wana oyo akaono mobile na so komoni ka tirbo so leka alinga ka ko finga tirbo mais tirbo lo ba ne lokote même no kwa bana na ngai no kwa bana azolo ba bien simo luwa prêtre solo ya ngola kabinda mobimbeza ye azolo ba bien abivia ekisa mobile na yo otangela simo luwa asati ne lambo ata soki na tindela mbo te mais ba kabelo nyonso kota na mtu na ngai uta pas simo luwa super nyonso kota na nzoto na ngai uta pas simo luwa okomande ko profiter okenda okuta na tirbo ozwi ba mbongo kuna ale okosa kaka ke o nani luwa wande kutatini mbongo ngai et puis ngana oyebisa ye na oyebisa na oyebisa luwa po yo ozo continuer ko kuta na mbali nokala na so kuta na suki lelo même nazoloba en tant que l'homme je ne te permets plus okuta na ye ni bokuta na nzela bobenga na téléphone bopesa na mbote ata bokuta nkane to ebiete soko lingi o matsakanda na ngate oyebike ngamonela ngapo na koli na vie epa basango eza mbala suka ya suka yango ya pa sunja ngana za mu distance ngana ko ku yende ngwane te sana la te bilo ah maman merci papa nasomba ka mingi mukolo mususu poko kama ta la mère ti bonus ah papa ko kutina nga bonus pe la mère na koti nyongo merci maman di campute en tout cas papa studiante ata ba liaka mbwengi di premier au 30 eza lima préféré na ma beza
mbwengi c'est papa. Mbwengi c'est nini? Mbwengi. Mbwengi, sabira ngai mbwengi. Esa nini? Hein? Basi lo bwendeni. Hein? Mbwengi, mbwengi bana yibo tubapetsu, bana yibo shopete kabana wo mutibakwenye. Mbwengi. Nina nini? Akutsa zolela mbwengi. Bana yibo shopete kabana wo mukwishinga mbwengi. Tikala kiyisuka yangwana pa yitopi. Mama mbwengi. Tala, onyuka makukine musika kuna epa top kosoma mbwengi. Lupango biso tokangame pa ba voisin na biso. Bango pe bakomi koteka mbwengi. Bazola mama lewa. Nasombi lokasawa. Mama mbwengi. Ngai mbwengi. Kasi babilo musike papa yo moko ndo sa bere. Mama mbwengi. Ngana sana nga mwana sana yitinda ngai na kisi. Nongwana ngakuti ne bino ko na yo na mama leo. Mutalo mbwengi. Oh mama Soni ya papa. Ai mbwengi. Mama mbwengi. La treta mbwengi suke tikala kika yangwana siko yongali. Ay mbwengi. Mbwengi lokupalo mbwengi. Ngai vraiment ngai. Bano sokele yiba kakai bana ba Soki soki awe pa ba voisin pa ba dingengimbia. Bakomi kosala pe maleo. Awe pa ba dingengimbia. Bakomi sala malewa. Okimaka mbango pa ya top. Ya na lutu. Aza lutu. Izali na soupe te, la sima na soupe. Ilongina ko somona. Ma. Esa na ukaba gumo, konyoso ka mbwengi. Ai, tu lelo ka mita. Ya ta pila tu ya ta pila. Nzambe alingaki mokili na ye, alingaki mokili na ye, apesaki biso mwana na ye, akufa po ete biso tobika. Nzambe aza bolingo. Oui, allô? Allô? Oui. Boni. Nabia naza kursi moboko oya utikanga te. Tokutala wapi kasi? Epa na yo to wapi? Naza boutique. Te naza ndute, naza Fox, na Fox na coin na sando wana numéro 1. Force publique. Yaka no wana te, yaka bilo mo basinde biso na to kabola wana na boyi na ngai koma ko nga na lekeli yo. Yaka ka siko. Ok, d'accord. C'est bon. Non, yaka c'est bon.
ma copine. Ngana soki ndaka toto. Ah, pour les gamins de boutique. Ah, tout est dans réunion ba mamesa awa. Yo komi osambela. Eh, mnasambela ate. Ba invité me falo yebisa ngai na yebaka mpe nga nayebi ke mpona kende église fona azala kitambala na ba invité ngeza réunion ba mama tovandi toki réunion après toki kozwa bakoli na biso batindela ye biso na Jeannette Ngiama mwasi ya Serge Njunda. Jeannette Ngiama tindi atindi enfin wewe kana za makasi na makambu na yeye wala me tozwi enfin oh oh ba no lando na simba boni yaka na yo Julien yaka na yo na mona nga yo yaka bandeko natiki epena na ndako ngai fana yaka Zambina okoloka te tobata koyebisela moko te natiki na ndako ngai obika yo soni otika na mbwa ya Julien non master benga mpona expertise kaka koto nga na ye dotolo bana mokuso banolanda simasi nayebi soki master benge ngai nde baotonga mibale na besoin ya calcul moko yobiki na makasi na calcul yango wana abenge ngai na telemewa bon na matina oyo Sonia Julien oyebiki sambe kuvia mobali fo lekana siko ndenge yoke bokosonga kasi na osonga ngambo okolanda nga soto korate te est-ce que mibala boye bazalaka kati lelo mobali ero aviluka kotisa yesu aza kolanda na sima ijema we ilapesa na kwanga mama kwanga simba nani kwanga nani ke papa bakisa pesa kwanga zungisela ngai makasi natsa l'échange ma ozotani tia wapi biloko ifo netika yango na protection izizi polo bombilanga biloko oyo neseye makolo neye neseye mapapu neye kolo tala ngai tate neo tala ngai mwane neo tala ngai noku neo kolo natiki biloko oyo na maboko neo oyo nini kolo ezali mbwengi te kasi netiki yango na maboko euti manianga oyo mbwengi ya banianga protege yango nzela nyonso na kutambula yo ozali tate na ngai liboso na ngai mpe nsima na ngai nyonso yimikaka teno kolo natiki mbwengi oyo na maboko neo izala protege na maboko neo mama oyo nga namona oyibi te tika natika ngo na maboko yenze oyo namona oyibi mokolo oyo mbwengi tikalaka kaka oyo yesuka wana napeleda yango merci merci papa merci papa okoyisaka nzoka akoyisaka mbwengi basi nenda kosa insomnie likolo ya mbwengi asai mpenza insomnie et prière avec col
Merci Seigneur. Merci Seigneur. Ok, je sais prier. Nan. Di, le point la bino ma femme ya yok beta wote. Odi. Bandoi. Merci Seigneur. Faut qu'ils osent prier. Les deux sous son bébé. Nakubwaka ima, nakubwaka ima, nakubwaka ima, nakuyeba.
ndao. Na kuyeba. Nizala kiawa, nizala kina bwe nizala. Mama bwe. nyama ngwa elisusu basiko nga comprendre te ba veste to nini yango yo pezaka likamu nini yaya azaka mbanda na yo te yo nde mtu ayebaka te yako mitungisaka mama mais finalement yo pe na comprendre te boyokana na ye ya ye ale yo ye po boya kwambrienga bobebisela musala na ngai eza bowelaka pete ye azwa atikila yo wambrie yo te yaya eza lokwa bowela kutu te ye azwaka alie asilisi yo loko te mokuwa donc azaka mpenza mbanda na yo te yo nde moto komprenaka te epuis oyokaka no mpena susi te ngai nayebi yo bien eloko ngai nayebi mpa na yo yo mo mpo oyebi yango nakoloba yango siko te mpo position no mpenza eyebani nanu te bangaka ye mpo azalaka deja na mwasi na yo ayebi faiblesse na ye nyonso ayebi bapoint na ye nyonso mpo na minute oyo mpe na eta oyo aza nango na yo ekare eza molai omoni ekare na bino eza lokwa ye gouverneur yo chef du quartier tikela yo apapambana nde nazawa nalati bilamba mosala me nde babese balataka oyo bagriffe tala oyo eza lipapa tokoyama tala lipapa voilà andiaidatila bongo ndenge alia naolobela ye ngai nakotika te toro moko boye aya semisi pene lokola bapolisier ya kala mère oyebi kozwa ambrie nga o batoro apapa daya na ngai nakatisa na kokatisa esu te eloko nini oza nango yo nini azala veste azala basoulier baveste loni ngai yo bilamba mosala me tala tisi tala tisi oh super 160 ce n'est pas n'importe quel tisi tisi nini yo lati ayebi mwasi na yo malamu ayeba ye malamu na nde nini ye nde ayebaki te ayebaki te bangaka ye mpo ayebi mwasi no malamu ayebi mwasi na nga ayebi mwasi na nga botela bana kitoko so nalobi yango elongo eseke eloko eza te babutei moko na mesa ngai yeyo naosala changea epuis naoteka bakarte natekaka mpe telefone so na bino panza kazi ya na opanza kazi ya nini kazi ya sucre ko kazi ezaka $10 babutei moko wana eloko te so kolata ndeni bozolataka kutu muntu abokozwa ete sponsor na yo abakisili yo bamabaya bino bolata yo lata yaya epuis mutu amona munene boye aokanisa oza na mbongo aza mobali ya mwasi na yo te nga nayebi akoka mpe kozwa mwasi na nga te ye akozwa mwasi lokola mwasi na nga na liboma te auta nde na mwasi soki auta na botola ye nalakisa eke na très fort yaya bo mokuu wa la mer babwaki na puli yo kati mokono nga ozongela mbwakaka moto aza na bénéfice nango etali nga te okoka ngai te ntina nde na okufa na ondimoka te ayaya natenia bapolisi ozoswana bakokanga yo pesa respect na tenia tobobo eloko te nga na coopérant bakisila ye banda ye nga na coopérant abanda esko yo kuta oyebi yango fo mutu moko boye ngotobobo yo lati nini nga lipapa eza na griffe yo lati veste eza na griffe okende na nsima gambela baka munu mesure batongeli yo mwa veste oyo omanke bato okepa mvue ezolota ya baka munu mesure na nsima babeteli yo mwa kazaka opeye tisi ya na gambela yo kani totimbela bagéant bosala te boya kwambete bato mpa na pamba epo tyaka nga colère na botela oyo deya mwasi eske
mutu lokola oyo azoteka cigarette est-ce que akoki kose comparer na big boss Mamadou Aricho? Jamais. Wana za liboma siko wana za liboma te mutu cigarette se comparer na Mamadou Aricho. Wana liboma te nandeni Julien aza kose comparer na nani Turbo taleka donc yakanzaka Turbo azambana naïvité yena et puis écart na bango ebeza banda wabiti wa banda bititi Yougoslavie jina na shughuli na ndo babo na wuti ni sima Julien atangi ba griffe nyonso talanga tokoyama talanga yoji Yamamoto talanga ba griffe nyonso ba koma naluye tokole didia mama de griffe tokoyama za griffe oya tila bon atanga nga Louis Vuitton nga Burberry mais na kwankuna azo charger ba téléphone ba pile ba tout monde bazo banga ko pesa ba téléphone pour insécurité est-ce que wana ngana mona kalukola ajali mutu moko buyi alinga ka alate nel uzo kumona ngana mona azali lukula mutu moko ndila alate ne makambu yivwini oui yanga na tuna ka tai no nini yo bina moza na 90 cm nazali manyeke ngale zali manyeke mobali usokozwa azamulai utaka ngane shoni mais fi azokola mbamba mayele zo yela ni uzo mona te tai moko meshi tala na tayo sava na tai na yo na mayele nazo ke de père mais Julien na tai na mayele ne kokante mais yo mona ka panique yango te tape obi deuxième événement oyoko kutu yoka lobi na ngai si boyoka na kana mutu wana soka zuya yopo ya ngamu ko msusu nkaka ne kwene yiwa yaja kuleka ozi kaka yemo ko lobi la kaka aja kuloba ngai sokunga penze tangu ngane zalaka ndaku yebuyi atela bazala ndaku yebuyi yango wana zola kisa sitali le martyr ndaku yebuyi ngai la kokutonga ngo tafete ndaka bakotonga batafete kasa tonga atonga stade ya biso to futi na bapana ye soki ekipe elingo beta toke futa moko Julien azali motu te nayebi te ye soko bapale naye bakotisa ye takalasi akokokota ne classe moyebe eloko aswansilaka te bo mutu oyo ayebana te soki omoni yo mutu oza danse oza na bambongo mutu wana azoluka kolobaloba no mabe seka azoluka succès aza kolukaka succès ne ye mpo Julien wana oyo nga nayebi ata mokolo moko Turbo akozalaka mbanda na ye te ata songe alinzaka te ezalaka nde kozanga kuye ye fala apesaka Turbo respect pour respect Turbo azalaka deja na mwasi na ye yango wana ayebi forme nyonso ayebi manière maturité ayebi mpe lelo oyo akozonga na ye il fallait nde amankaka baoyo bazoya pembeni ya vie mpo ntango mosusu bakoki kokenda sendwa defi mutuka aye nango yo kutu mutu koteka makambo ini madesi comme teza mokosela yango kutu te nde nayeli awa oyo nga nayeli awa naye koyebisa yo eza mpe nini mpe ezalaka mpe nini mpona Julien na yo donc Julien nga koki kotika Turbo afanda na ye nie te nasolela bia na Julien abi atiki na ye awa ata amondi yango na neso eloko te mokolo yango koyebisa wana nasilikani makasi atiki te donc atiki te Julien na yo aza motu makasi mutu makasi ya kosakana te oyebiki oyo asali lisusu lobi eleki oyo asalaki liboso tikoloba boyeko mama ngam nalobi na yo te yaya oyo asalaki eleki oyo asalaki liboso tanga kuna komaka bakoma obenga ngai lobele tule na Chine abenga Mireille oyo vi ya bala aza mutu elima mutu mobimba bundisa mbanda na balabala finga mbanda na bala azala posa nde oui na obenga mbanda parce que yazala na posa ke bayebaki babunda na Turbo po azwa grade ki abunda na Turbo za mbanda na Turbo za muta niveau na ete Turbo za muta makolo mine za makomi bale po na osa temela mutaleke na moyen eza peni Mireille koloba pe bongo te tobo ite ata Turbo aleki Julien na mbongo mais mutu azolinga busoka nde pene yebanisa Julien ye moko combien de fois na lobi ne maman ya Turbo Turbo mana Turbo to saka susu te na ebite donc Turbo na ebite Julien akoyoka ndenge nini il faut na sala ndenge po Julien ayoka Mireille quand on trouve Julien à tête parce que explication nyonso moi ça ko pesa mobile na ye ngai yango nde nazo pesa Julien mais Julien azo comprendre ngai te mula ya Julien azo ko tchao ne sika na ete bato milai pe bazalo pe ba se respecta mais Julien lingi ko respecter mula na ete mama
mobali nini aussi omona alingi kosambwisa mwasi na ye azosangisa tirbo na idée nini tirbo ngai tozongana te azalaka même pas na idée wana togarda babonne relation yaya omoni nga nde tookende naomonake tookende na bisoba moko ti ekoya kosalika moko ya grave oyo nga place nga nakomi yebisa gilet vérité ke mwana wana azalaka mwana ye te ou bien oyebisa mwana ke papa na yo azalaka tirbo mpo omoni batrouble nyonso to gilet azosala mokolo gilet akoyeba ke mwana wana bokola na ndako aza mwana tirbo via ekozala grave koleka oyo tozovivre na minute ongosala nini ko Mireille neti nini na banana ndenge nini nebisa gilet ke non belle vie azalaka mwana tirbo gilet akoma ote pole yo yaka awa oyaka na belle vie azala mokie elo nezolesaka belle vie aza mwana gilet boye gilet ndenge aza bona ide na yebi te ke yo yaka na belle vie bébé donc nde bozalaka na tirbo bando tourner dana gilet yango neske oza na sens te mpo mo opesa moto explication exacte mpo nga Mireille nde naza boso nake libala nanga nake na mwana nanga bebe mwana wana aza ya nawutaki ne deja libanda nakende na libala elo one ozobanga gilet ma chérie obanga gilet asomba monduki bien ezaka na molai kaya pamba donc ozobanga noka gilet mpona molai oba makasi bokwani Mireille bana baza na ndako Mireille yoka nanu sela bon problème exacte loko ekomi boye sela nanu Mireille nga moko Timkoli, c'est là, non, Mireille, tout c'est là, laissons les temps au temps. Tala, si on a bien presque ma cam et que ça a bien été, il faut comprendre que finalement, il y a un danger. Même pas une belle vie. Si vous voulez dire que non, j'ai là, ça papa n'a papa n'a pas d'amitié, oui, pas d'amitié, oui, pas d'amitié, parce qu'il fait. Madame, Mireille, on est dans un keka qui est on a un colo, il y a un colo, ni yoko, kokaboye, ça moi n'a anaté. Le col a eu, la taille n'a pas son conseil. Le la yovia, l'essentiel ngai, non, ça la tunaye, bisoko yeb, ça me baille de vérité. Nanya zao. Hein? Mama. Mama. Tisiko ileta ni ndenge ni biloko ngo vérité oui. Papa. Nikolo na osala te papa lupango na ngai. Loko amoni ba client bazoya ebele awa biloko bitambola ezosila eboti moi jalousie moko be na oluka place. Ah. Na oteka lisute papa na nikolo. Mama, tikana makambo kulibondingwa. Siko na landi bien idingulu bake alungu diyo makambo kutekisiri. Te na oluka place kote mososo la tele. Ah mama te kokusala buite. Yo kokulongwa te. Bayeli le yesa wana lobile. Izala kate mama, Izala kate ya bayeli le yesa wana. Papa lekela ba problème. Problème eza lupango ezalaka ya ngai te nazoluka soki nzambe asungi ngavile ngai simba bina maboko neyo so nzambe asungi ata soki nakozwa bakote oyo ka soki ndenge nini siko tokosande mama soko moye salilanga te mbeni ndenge ulambelaka biloko yango akokulongola yo bongo mpone nini komata toki tozaka na mwasi na ndako te mama tika na yo kutu okuwana kokuloma niwe eza lokola opone nende ngai mwasi nini Interineti. Mama soko kama tata biki ni free komi nanga menile yo. Mende ulamba ka bwengiro. Au nyoso what? Nani akoka nile yo. Mwambu muke supu ibele. Mwambu muke supu ibele. Ugenda kuna supu nini ngitanga mama kashi kuna yayo mwa epedi supu. Kuna kumona uzoyuka dernièrement na meka kulia ya mileni bubu ensao ni yena janini supu ikanga maboto supu izo bujete jaini nani ditina ni oya lamba ka nani ya adoro nyanga na sombi pale bande kune au supu ne ngoboto yayo mbume ko kusele muke supu ibele basu dienta boyo zakana mwasi te uza mwasi tika ne yokutu kubate mama komi nanga quantité ya mai na kokutia ndengini sokuna kutia pilipili to na kutia tomati na shalendeni komi nanga isika moko jine na luka basungi atazwa kimia papa pesi komi nanga luka biki na shalemeni zwa kimia papa komi nanga sokuna koma kukende udia wewe papa ba milei nga sokuna zaki na mbongo ndani pana ngapi na kokubimsa moko ufande ne yatakuna pana ngai wapi so basala ka